Tambola na mokili omona makambo. Mokili oyo tofandi eza bien. Bonjour ya liboso balandi nyonso ya sere na biso Elisa Faustina, napesi bino bambote na nkombo na Yesu bisika nyonso bosili kozwama. Ngai sere na bino Elisa Faustina naye liboso na bino. Mbote zenu, mbote zenu ezimpangi zame. Mbote zenu. Nzambi unakya mbote. Nzambe azali malamu eh? Nzambe abateli biso, akomisi biso na pokwa ya lelo. Pokwa ya lelo mingi bamoni yango te, kasi na bolingo na Nzambe wana akomisi biso yango. Fo tolobaka na Nzambe melesi, topesaka Nzambe melesi na makambo nyonso azali kosalela biso. Ya Magi Mujinga, mbote no esika ozwami, journaliste na biso. Ya Mami Ndongala, mbote na yo place ozwami. Ya Mami Ndongala na mboka Paris, bambote na yo ya mingi eh? Nayebi oza malamu eh. Bamama ya Elisa Faustina, napesi bino bambote eh? Bambote ya mingi. Mwana kitisa volume moke. Oyebi na kati na mokili oyo ndenge tofandi, mokili oyo tofandi ezali nango malamu. Na kati na mokili oyo tofandi eza na makambo ebele. Na kati na mokili oyo toza na bayuda oyo bazali penepene na biso, bazingi biso. Toza na bayuda na kati na mokili oyo, toza na bayuda. Oyebi makambo oyo tozali komona na kati na mokili oyo ebanda na mbotama ya Yesu ti na kufa na Yesu, makambo oyo tozali kovivre na yango na kati na mokili oyo. Omoni bandeko, ndenge toza na kati na mokili oyo, tosala attention, tosala attention. En tout cas, susu makambo nini, susu langi nini, susu nazali koloba, tosala attention ndenge tozovivre na kati na mokili oyo. Komi Yesu nano aye te, tosala attention. Mokili oyo tozovivre eza na makambo ebele. Toza na bampuku bazingi biso, azali koswa yo, azali kofula yo, aza koswa yo, azali kofula yo. Mutu kaka azali kotekaka yo, oyo aza pembeni na yo. Mutu azali koteka yo, azali kouta, aza mosika te, oyo na Afrike, oyo na Kinshasa, oyo na Angola, na Braza, soki na Gabon, soki na mboka nini, oyo na Londres, na Belgique, oyo na France, oyo azali na Allemagne, na Suède te. Moto azoteka yo, oyo kaka oza na ye pembeni na yo, oyo ozali komona ozo kobengaka ye, ah, monoko oyo mpe elongwa oyo ya mama Moseka. Mutu oyo azoteka yo, oyo aza pembeni na yo, mutu oyo ozomona ye, ozobenga ye mon ami, mon cœur de mon cœur, moziosu moziosu, mon amour mon amour, moninga ndeko, ye wana kaka moto aza kodétruire yo, ye wana aza koteka yo ndenge batekaki Yesu. Moto azoteka yo, moto azodétruire, aza mosika te, aza kaka pembeni na yo, oyo abetelaka yo tolo, oyo oliaka ne, omelaka ne, olalaka na ye, otambolaka na ye elongo. Mwana no akoki koteka yo, mobali no akoki koteka yo, mama na yo akoki koteka yo, papa no akoki koteka yo, parce que ekomama eh. Tala, Yesu azalaki na Yuda, Yuda Kalakakolozu, azalaki moninga, babandaki kolia, komela, kotambola elongo. Ateki Yesu ye mokolo wana. Sikoyo nabetela bino lisolo. Sikoyo mokolo wana, ntango Yesu azalaki na bayekoli na ye bafwandi, Yesu azali koloba: "Ezali na moto moko akoteka ngai, akoyekola ngai. Moto moko azali na kati na bino." Bayekoli bakomprenaki te, balobi: "Moto yango azali wapi?" Yesu alobi: "Moto oyo ngai nakokata lipa, nakotia na kati na sosi, nakopesa ye, ye wana." Bayekoli bazalaki na siezete te, nga nazalaki wana. Ntango azwi lipa wana, akotisi na solosi, apesi motu oyo akoyekola ye. Motu wana mpe azwi, atafuni, adie, alobi: "Moto yango ye wana koyekola ngai." Yesu amonaki. Amonaki atikaki volonté ya Nzambi esalama mpo monene na Nzambi emonana. Sikoyo ntango sikoyo Yuda amoni bongo, akei epai ya oyo banani, oyo piloti mamosakoli, ah? Potifare, eh? Akei na Potifare, ake koloba na Potifare: "Tala, naza bopesa ngai mbongo, moto nga na kopesa bizulu na ye wana." Akei kuna, bapesi ye mbongo, akamati mbongo. Ntango akomi wana, bandeko na ngai, Yesu ntango amoni bongo, aki kosambela mpo asantelaki déjà. Yesu asantelaki awa makambo ebebi, asantalaki yango. Ntango akei kuna, akei, aki kusambela epai ya Tata ne kuna zulu, Tata kumalongo kumazulu, Tata Yesu Kristu, Tata ye moko, ye moko azali kusambela. Ntango asilisi kusambela, aye Yuda alobi: "Mutu oyo ngai nakopesa bizulu na ye wana, ye wana oyo ngai nakopesa bizulu na pene ya matama wana ya monene kotia ye wana." Bopatala zie, eh? Boyoka lisolo moko nazo kobetela bino, makambo nazo koloba na bino, balandi nyonso Elisa Faustina. Sikoyo ntango basali bongo, baye bango nyonso, basoda baye na banzete, baye makambo ebele, baye na bitumbelu lokola bato baye kobunda mpenza, lokola bitumba ya Savimpi, ya Onita na Eduardo dos Santos, eh? Ntango sikoyo bakomi wana, Yesu alobi, Yuda alobi: "Moto oyo ngai nakopesa bizu, ye wana." Bandeko na ngai, ngai nazalaki wana, nazalaki wana mokolo wana, nazalaki wana, nazokotala mavalentili nyonso ezali koleka. Ntango bakomi, Yuda akomi, apesi bizu. Ntango apesi bizu, mbala moko bakangi ye, mbala moko basoda baye, bakangi ye. Kutu mutu moko azalaki wana na sote wana moke, bakamati mbeli, bakati ye litoi kia. Yesu akei, abondeli, eh? Petelo wana siko oyo awanganaki Yesu trois fois, trois fois, kei akati ye litoi tia. Petelo akamati na mbeli nyonso na kisakata nyonso, ayebi Nzambe aza wana, ye moko Yesu Kristo mwana na Nzambe aza wana, akokanga litoi wana. Akei na mbeli, akati kia. Kitisa volume, mwana mobali oyo. Ntango akati litoi ya mutu wana, Yesu akei, abondeli Nzambe: "Tata, Tata kumalongo, litoi oyo ekangama, litoi oyo ekangama, ezonga ndenge ezalaki, po ete monene na yo emonisama na kati na bato." Litoi ezongi lokola ya ngai. Litoi sikoyo ezongi, ekatanaki boye, kia katanaki oyo ekwei. Yesu azongisi yango wana. Ezali mazi, hein? Yesu azali mazi koleka bamazi ya mokili. Ntango sikoyo basali bongo, ye mpenza sikoyo Yuda sikoyo, comme azalaki na soif ya mbongo, ale apesi bizulu na basoda, bakangi ye, bake na ye. Ntango bake na ye, mbala moko bayekoli sikoyo bafandi, bayekoli babandaki kocomprendre te. Yesu abandaki koloba na bango na masese: "Mutu moko akowanga na ngai, soso akolela mbala misato, soso akolela mbala misato, kokoliko kokoliko, mutu moko na kati na bino akowanga na ngai, mutu moko mpe akoteka ngai." Ndenge Yesu alobaki mpe ndenge mpe esalamaki. Aleluya! Yango makambo ebele eza kosalamaka na bavie na biso. Tozoyoka mongongo na Nzambe, Nzambe azolobela biso, mais tozolinga koyoka, kotiango na pratique te. Yango makambo esalamaki na ntango na kala. Sikoyo ntango soso wana aleli kokoliko kokoliko. Balobi na ye mpe azalaki na bango. Ye alobi te, nayebi, nga nazalaki na bango te, nayebi te. Soso kuna alobi kokoriko ko. Wana ngai sikoyo nazo kotala makambo wana nyonso. Soso aleli, soso aleli mbala misato, aleli, awangani mbala moko, eh. Ntango awangani Yesu, nazoloba, eh. Sikoyo nalingi naloba boye, eh. Omoni, na ba vie na biso toza na Bayuda, toza na bato mpe baza kowanganaka biso. Ntango aza na présence na yo, azobetela yo tolo, alingaka yo. Nalingaka makasi na motema na ngai mobimba, je t'aime. Opesi mokongo, abandi kocuba yo, abandi kocuba yo. Na kati na biso toza na Bayuda, na kati na biso toza na ba Pierre oyo awanganaki Yesu. Oyo awanganaki Yesu nani kutu? Pierre, eh? Petelo. Ye wana Petelo. Petelo awangani Yesu. Soso alelaki mbala misato. Petelo, Simoni na Yuda kolokolokoloze. Kombo yango na ekoka ngo te, kolokoloze. Sikoyo nalingi naloba boye: na kati na ba vie na biso tozali na bato oyo baza ko détruire ba vie na biso. Kokanisa te moto azo détruire vie na yo aza mboka mosika, oza na ye kaka pembeni na yo, aza mosika te. Parce que makambo oyo ebanda wuta na mbotama na Yesu ntina kufa na Yesu. Makambo oyo tozali ko vivre na kati na mokili oyo, yango wana ntango toza na kati na mokili oyo, faut tozala mayele. Ndenge toza na kati na mokili oyo, faut toyeba banani oyo toza na bango, banani oyo tozotambola na bango, tozolia na bango. Bato mosusu, soki ofongoli bango porte, aye nde kobebi, aye nde kobongisa te, aye nde ko détruire ndako na yo. Mutu oyo ofongoleli porte, yo omoni ye moninga malamu, ayeli nde mission na kati na ndako na yo. Aye ko détruire vie na yo, a détruire libala na yo, a détruire bana na yo, a détruire vie na yo mobimba, akotisi yo pauvreté. Soki aza ndoki mpe, abebisi bana na yo, apesi bango kindoki. Mpo na nini? Likolo ya haine, likolo ya keto, likolo ya motema mabe, a détruire bana na yo. Bato mosusu, okoti, ofongoli porte na ndako, aye nde kolona mvutema. Omona mobali na yo akomaka lokola lion. Mobali soki atomboki, achangeaka, akomaka lokola lion. Eza force ya diable. Babwakeli, omona, eh, atiki loka fumpa ya mpuku moko ezwaka contrôle na kati na ndako na yo. Atikela caméra na kati na ndako na yo, atikela amina ndako na yo. Comme yo vie de prière eza te, sikoyo esprit wana sikoyo moto ezo régner na kati na ndako na yo. Esprit wana sikoyo eza ko dominer na kati na ndako na yo. Esprit wana ezosala mosala na kati na ndako na yo, yo oyebi te. Yango ba divorce eza ebele na kati na mboka ya Poto, ba divorce ezali ebele na kati na mokili oyo mobimba, na kati na milieu ya basali na Nzambe, na ba prophète, na ba pasteur, ba évangéliste, bayembi, bana pasteur na bapakano. Divorce ezali ko régner. Banani oyo tofongolela ba porte? Banani oyo tokotisa bakati na bandako na biso? Ba cadeau nini oyo biso tozwa? Bato nini oyo toliaka na bango, totambolaka na bango? Moto mosusu batinda ye, ayaki kopusana pembeni na yo mpo ete azwaka contrôle ya vie na yo, mpo ete ye apesaka sango. Azozwa makambo ya ndako na yo, azokende kopesaka sango epai ya bato. Eza na bato mosusu apusani kaka pembeni na yo mpo apeselaka yo ba témoignage ya lokuta, makambo oyo osalaka te, makambo ya lokuta wana. Alatisi yango suki, alatisi yango chaussure, alatisi yango robe, alatisi yango pantalon, alatisi yango veste, alatisi yango nyonso, ekomi mpe ya solo. Ba témoignage ya lokuta, yango eza ko détruire. Batémoignage ya lokuta yango eza kodétruire bavie na biso na kati na mokili oyo. Ndeko, témoignaka bien mpona moninga na yo. Bato nyonso te yo ozomona kaka "je t'aime", nalingaka yo. Motu nyonso te akolinga yo. Maître Fa nalobaka yango, motu mosusu aobetela tolo, mais nzoka aza mpuku ya monene, mbunda mpuku, mpuku ya monene, azotafuna yo, azofula yo, azokoswa yo, azokofula yo mpese. Kokanisa te motu nyonso ntango azokokumisa yo alingi yo, alingi yo te. Nga nalobaka yango, soki olingaka nga te, kobetelaka nga tolo te, kolobaka na nga mpe "je t'aime" te. Soki na comprendre yo, "je t'aime" wana olobaka na ngai eza ya lokuta, nakomemela yo siko na lolenge mosusu. Lolenge nazwilaka yo, nakozwila osu bongo te, parce que namoni oyo déjà, oyo mpenza aza, soki nasali attention te, aswaka nga déjà. Mpo nasala attention mpo aswanga te, nakovivre no siko na mayele. Ngai, soki olingaka no ngai te, olobaka na nga "je t'aime" te, kobetelaka nga tolo te. Soki na comprendre yo, mama to papa to leki, en tout cas nakomemela lolenge na lolenge ya mosusu. Nakoyina yo te, mais nakovivre no na mayele po okanvu na ngai te, okanvu na ngai te. Nga ntango ozomona nga na mabe, yaka kolobaka na ngai: nazomona na mabe moko, osalaka boye boye. Nakosepela makasi ntango ozoya koyebisa nga mabe na nga, ozopesa nga mabe na nga, nakoyeba kochanger. Mais kovivre na ngai ya koseka, olakisa nyonso naza bien, mais naza moto mabe. Mais yo ozobeta tolo, azaka malamu, mais aza moto mabe, nzoka nazalaka mwana mabe. Kobetelaka nga tolo te. Oza na likambo, bima, loba, loba na nga, nakosepela na yo. Ntango ozolobaka na nga bavérité na nga, nakosepela nango mpo naluka Nzambe achange nga na mabe oyo ozomona epai na nga. Peut-être nga nazomiyeba te, mais yo ntango oza pembe nango, ozomona nga baerreur ya mabe na osala, yaka komona nga, loba na nga, nakosepela na yo. Ngai nakolibondela Nzambe: Nzambe, change nga na likambo boye boye boye. Moto achangeaka vie ya moto eza Nzambe. Ye moto alimbisaka biso masumu. Ezala te ozokotuba, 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 ozokotukuna, ozokotukuna. Soki na comprendre yo, en tout cas wana mpenza okomi ennemi. Nayebi moto oyo aza na position nde nayebi te, mais faut nasala nde attention mpo kobomanga na kotelema, po abomanga na kotelema te. Tala engango, ezala na mayele na mokili nyonso, tovivre na mayele. Poko ya monene bazingi biso, toza na bapuku ya minene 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 minene, batonga biso. Azokolia yo, azofula yo, azolia yo, azofula yo. Bazotekaka biso epa bapuku wana. Tala Yesu Kristo, tala ndenge moto atekaki ye, moto alingaki mingi, alingaki na ye yango. Kopanikaka te ntango likambo moko ekomeli yo na vie, kopanikaka te, zalaka makasi. Tozalaka makasi ntango makambo ekomelaka biso na vie. Makambo soki ezokomela biso mpo epesa biso mayele, mpo epesa biso mayele, epesa biso sagesse ndenge tokotambola na mokili oyo, epesa biso mpe makasi ya kosambela, ya kobelela Molimo Santo ya kotambwisa biso, parce que biso moko tokoka komitambwisaka te na kati na mokili oyo. Biso moko tokokoka te, mais Molimo Santo, na nzela Molimo Santo, esika na tokokoka komitambwisama. Ye moto akofongola biso miso na molimo, akotalisa biso: keba na moto aza pembeni na yo, ye wana aza kodétruire yo malembe malembe, azolia yo malembe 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 ti akosilisa yo. Mpo ye moto ya liboso ya koseka yo, omoni azwi. Lelo baliwa ebele ekoti na eza na kati na mokili oyo. Bolali bolamuki, adieu. Bolali bolamuki, adieu. Baliwa mosusu ezowuta epai ya Nzambe te, ezowuta epai ya bato na mokili. Baliwa mosusu ezokouta na epai ya bato ya mokili. Baliwa mosusu ezali kouta na ewuti epai ya Nzambe te. Ah oui, hein? Baliwa mosusu euti epai ya Nzambe te, euti epai ya bato na mokili. Bato na mokili bazo détruire ba vie ya bato ebele. Mosusu akokaka makambo te na nzela ya makambo ntango nyonso. Oyebi, na mokili oyo, ntango ozovivre toujours baproblème na baproblème, baproblème na baproblème, okowumela te, okokufa. Okowumela te na kati na mokili oyo, okokufa. Keba, faut tozala makasi. Mosusu aza wana, azalaka ne démon ya contrôle. Batiela yo démon moko ya monene oyo akontrolaka vie na yo, azwa contrôle ya ndako na yo. Comme ndako na yo eza na veille de prière te, ye moto sikoyo aregnaka na kati na ndako no. Aza kolona banvutema wana, aza kolona mikakatano, pauvreté, maladie, kufa, makambo ebele ebele, kufa ya molimo. Makasi ya kosambela eza te, makasi ya koprier Nzambe ezalaka te, parce que diable wana monene wana, gaillard wana batiela yo ye na kati ya ndako na yo, ye wana sikoyo moto akoma korégner. Azomvute bana, azomvute mobali, azomvute mwasi na yo, mpo yo ozala so na makasi ya kosambela te. Faut comprendre, ntango omoni eloko moko na kati na ndako yo ya mabe, na kati na libala na yo, na bana na yo, na mobali na yo, na mwasi na yo, telema, telema na baprière, telema na baprière. Prière ezalaka bilei na biso. Ata koloba no makambo ebele te, eza na batata mosusu balinga kosambela te. Soki ake église, soki akoti na ndako, histoire esili. Azwi Bible, akotisi kuna. Ntango ya kotanga Biblia eza te. Gloire à Dieu, na kati na baportable na biso toza na baapplication ya babible. Ata parole mibale, misato, tangi mpona bomoi na yo. Eza na batata mosusu bakoki kosambela te. Ndenge akeye église, akoti na ndako, abikwa, bakabwani. Butu ekoki, alali. Ntongo etani, ake mosala. Eza na basi mosusu mpe bakoki kosambela te. Soki ake église, aye, amoni déjà si nasambeli na ngai, ekoki. Prière epesaka makasi na kati na mondimi. Prière epesaka makasi. Na nzela prière, Nzambe akofungola misu mpe misu ya molimo, akofungola biso matoi na molimo mpo te toyokaka ye. Tolongola négligence na kati na bavie na biso. Yango tozokokufa, yango tokokutana na makambo. Tolongola négligence kati na biso. Tonégligeaka makambo ebele. Makambo mosusu oza konégliger, yango wana oza koyokela, ezosouffrir yo na kati na vie na yo. Omona Nzambe azotalisa, oza na kati na fulu ya bato, obetaka tolo: "Ngai naza moto ya bato, ngai bato balingaka ngai." Bato wana balingaka oyo baza bandoki. Bazolinga yo, bazokabela yo, bazopesa yo. Yo ozomona mpenza basungaka ngai, nzoka nde bazokabela yo wana, bazokozwa bachance na yo. Biloko bazokabela yango mpe moto eza kodétruire yo na vie na yo. Yango wana eza kodétruire yo, yango elona blocage na kati na vie na yo, yango ekanga vie na yo, ebloka yo nyonso. Yango eza kodétruire vie na yo, ndeko na. Yesu, moto atekaki ye ezalaki moto aliaki ne, amelaki na ye, atambolaki ne na ye. Batekaki Yesu. Lelo tozotekana na kati na mokili oyo. Lelo toza kowangana na kati na mokili oyo. Si toteka, tozotekana, tozali kobomana, tozali kosala na mabe na kati na mokili oyo. Toza kotekana na kati na mokili oyo, tozali kowangana. Mwana wangani tata na ye, papa awangani mwana na ye. Mama azowangana mwana ne oyo abimi 9 mois, mwana mpe azowangana mama na ye, tata na ye, yaya na leki baza kobomana, baza kowangana, bazosala na mabe à cause ya nini? Ya mbongo. Mbongo eza kokamola mabala ebele, mbongo eza kokamola mabota, mbongo eza kokamola mangomba, ezali kokamola famille, mbongo eza kolongola bomoko. Mbongo oyo namoni likambo ya kokamwa lelo, ebimisi milimu ndenge na ndenge. Sango malamu ezali koteyama, kasi bato baboyi koyekola yango. Mbongo, mbongo e, euti na mboka nini? Mbongo, mbongo e, euti na ekolo nini? Mbongo, mbongo e, euti na mboka nini? Mbongo, mbongo e, euti na ekolo nini? Ndakisa Yuda atekaki Yesu Masiya, nyonso wana ezalaki se mpo na lokoso ya mbongo. Ndakisa Yuda atekaki Yesu Masiya, nyonso wana ezalaki se mpo na lokoso ya mbongo. Sala keba, sala keba mpo na mbongo, sala keba mpo na mbongo, sala keba mpo na mbongo. Oh. Mbongo e, mbongo e, eloko moko mabe ezali kobungisa milimu ya bato ebele. Mbongo e, mbongo e, eloko moko compliqué ezali kobebisa milimu ya bato ebele. Ndakisa Yuda atekaki Yesu Masiya, nyonso wana ezalaki se mpo na lokoso ya mbongo. Yo moninga, sala keba, sala keba mpo na mbongo, sala keba mpo na mbongo. Mbongo ezali eloko moko mabe, ezali mbongo ezali malamu, mais eza eloko moko mabe. Ezali kobebisa milimo ebele. Bapesi biso ndakisa ya Yuda atekaki Yesu. Ndeko na ngai, ozoteka moninga na yo likolo ya mbongo, ozali kodetruire moninga na yo likolo ya mbongo, ozoboma ndeko no likolo ya mbongo, oza koboma libala moninga likolo ya mbongo, likolo ya mbongo obomi ndeko na yo. Mbongo eza malamu, koteka ndeko na yo te. Motoki wana yo oza kolia ya kobomelaka baninga, ya kosalaka baninga mabe, ya kobwakelaka baninga maladi likolo ya keto, likolo ya jalousie, ozoboma ndeko na yo. Olatisi lokuta, olatisi yango elamba, opesela ndeko na yo, obebisa vie ya moninga likolo ya keto, likolo ya haine. Tala ba haine ndenge eza ko detruire ba vie na biso. Lelo eloko eza ko detruire biso na kati na mokili oyo, misala na biso moko eza ko detruire biso, eza ko detruire ba vie na biso ekende liboso te. Kotekaka moninga na yo te. Moninga oyo obetelaka tolo, moninga oyo ozwaka okomisa ye lokola ami fidèle na yo, koteka ye te. Kobetelaka moninga tolo te. Tosepelaka Yesu Kristo abetelaka biso tolo parce que ye aza moninga malamu, hein? Moninga malamu ye wana tobetelaka tolo, hein? Eh. Oyo apesi ngai pema ya ofele, oyo apesi nga bomoi ya ofele, nasombi na mbongo te, ye wana napesaka confiance. Oui, nakopesa moto na mokili confiance ekoleka te, fo ezala limite. Mais moto oyo nakoki kopesa confiance makasi, Jésus Christ de Nazareth. Moto ya mokili soki opesi ye confiance na 12 heures, na 13 heures ake koteka yo. Zwa na ye kaka likambo, hein? Zwa ne kaka likambo, akosambwisa yo partout. Akopeselo batémoignage partout. Mwana mwasi wana aza mwasi mabe, omoni ye kutu, mwana wana aza mabe, mama wana aza mabe, tata wana aza mabe. Eyaki po teke akosalelo mama na évangélisation. Lelo soki bayebisi biso na baéglise tokende kosala baévangélisation, tolinga kokende te. Évangélisation ya Yesu, tokende kosala yango mpo ete bato baza na molili baye epai na Nkolo, tolinga kokende te. Mais évangélisation ya kotonga baninga, tozalaka makasi, tozalaka numéro 1 ya kopeselaka baninga batémoignage ya mabe, batémoignage ya lokuta. Yango biso totia na kati na mitema na biso. Mais évangélisation ya Yesu, topeselaka yango te. Soki batuni yo, okendaki église, pasteur ateyaki nini? Oyebi te. Ah, nalalaki na ngai, nayebi na ngai te soki ateyi mokanda nini, nayebi te, nazalaki nakipaka na ngai ye te, mateya na ye nalingako na nga te. Boye boye, opesi baréseau ebele. Mais ya kotonga, ya koyeba nini elekaki na bandako ya moninga, moninga aza na problème na libala, bazoyokana malamu te mwasi na mobali, yo okotisa kimia, yo okotisaka kimia te, opelisaka moto. Oyoku tolukaka libala wana ekufa, libala wana ekufa mpenza, ata lelo lelo ekufa, mpo tozwa sujet ya kotonga, ya kotiola, ya koseka. Komi libala wana eza kokufa te epai na yo, oza na kimia te, ozanga kimia. Komi libala wana ezokufa te, eloko basangisi na Yesu asangisi, moto moko te akokokabola yango. Yo olingaka mabala bato ekufaka mpo ete ozwaka sujet ya kotonga, mpo ete ozalaka sujet ya kotiola. Keba, ndeko na ngai, keba. Malgré na ebandeli nabebisaki voix, ezaki comédie te, nazoloba mpenza koloba, nazosalaki comédie te. Tofala, nazoloba baréalité, makambo tozomona na kati na mokili oyo, makambo tozokutana yango na kati na mokili oyo. Na vie na nga, nakutani na makambo ebele na kati na bomoi na nga. Ntango nazalaki na Afrike, nabandi kokutana baproblème te, nayebaki problème lolenge ezalaka te. Lelo naya na Poto, makambo onge Elisa nakutanaka na yango ekolisi nga. Nazopesela yango témoignage ya vie na nga. Makambo nga nakutana nango, nakutanaka nango na bomoi na nga, ekolisi ngai. Ntango nazalaki na Afrike, nazalaki kokutana makambo te. Na bandeli nayebaki makambo ya mabe te, nayebaki makambo ya mabe te. Lelo naya na Poto, na comprendre na nzela kokutana makambo epesi nga mayele, na nzela kokutana baproblème ekolisi ngai. Na nzela ya réseaux sociaux, nafongola YouTube ya réseau, na kati na réseaux sociaux bato bazobenga gauche à droite, na nzela koyoka makambo oyo baninga bazokutana nango, bazali kolela, epesi nga mayele, etongi ngai, epesi nga mpe mayele ya kofanda na libala, epesi nga mayele ya kocomprendre moto. Moto aza liboso na ngai, nazocomprendre ye na bopete nyonso, parce que na nzela kokutana makambo, na nzela ya kokutana, nakoma kocomprendre makambo ebele oyo nga Elisa nayebaki te. Nafongwami na nzela na kati na Poto. Poto efongoli nga misu. Nazalaki ya kolala, Poto efongoli nga misu na comprendre. Nazalaki moto moko ya kolelalela, nabandi kokoka bachocs te, nabandi kokoka baproblème te, nazalaki ntango nyonso kolela. Soki Yesu te, mbele AVC mbe nabetama na yango. Nga na rata ba AVC à cause ya bato, à cause ya bato. Mbele nga monoko mbele ekóma boye, AVC. Nandokoka bachocs te. Lelo Nkolo apesanga kimia, Nkolo apesanga makasi. Nkolo apesanga makasi, nakoma kocomprendre. Liboso na bande kokoka te. Makambo soki eye, motema ekomi moto, nando okoka bashoki te. Okomona nakomi kolela, nazotuna Nzambe: mpo na nini, mpo na nini, Nkolo, ngai elenge mwasi nakutana na baproblème na vie na nga? Nzambe, mpo na nini nakomaki moto na kolela na kati ya bana? Nazolia, nazolela, mai ya miso na ngai etangaka kaka, nazolala, nazolala, nazolela. Lelo Nzambe apesa ngai kimia. Ata likambo eye na gauche, na droite, naza kaka, nazwa kimia. Yango, ndeko na ngai, peut-être baétape oyo ngai naleka nango, Elisa, yo mpe yango ozoleka nango ya kolela. Nazoyebi so eloko moko: tika kolela. Kolela eza signe ya faiblesse. Des fois nazalaki makasi ya kosambela, ebandi kosila nga, makasi ya koprier ebandaki kosila nga. Omona nafukami na nga mpo nabondela, nazokoka lisusu te, nazokoka soki kosambela te. Nazomituna: mpo na nini, Nzambe? Kolo oyaki na nga na poto na kokutana makambo boye, Kolo oyaki na nga na poto nazwaka bashoki ya boye. Nazolela, nabandaki kolela, nabandaki kolela, kimia elongwaki, esengo elongwaki. Omonaka esengo soki elongwe, okomonaka soki ofandi, loyembo moko ekoteli yo, obandi kolouer, esengo ezongi. Peut-être, ndeko na nga, étape oyo nga naleka nango, nga Elisa, peut-être yo mpo ozoleka na yango ya kolela. Nazoyebisa eloko moko: tika kolela, kolelaka te. Zala mwasi makasi, zala mama makasi, zala yaya makasi, zala leki makasi, zala makasi, zala makasi. Na nzela kozala makasi, esika na tozwaka victoire. Na nzela kobondela, esika na tozwaka elonga. Na nzela kotanga makomi na Nzambe, esika na tozwaka malendisi. Eza na bato mosusu akoya kaka bondela kaka, azotiola yo. Omona mutu apusani pembeni na yo, azopesa conseil ya kotiola, atuki, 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 atuki. Ntango akopesa mokongo, akei. Yo moko motuna ebandi kosala: ah, conseil oyo bapesela yango motu? Ofandi kaka, olobi: "Seigneur, merci." Olobi na Nzambe merci. Mosusu azopusa, azotiola ye, azotuka boye ya vivu mpenza boye ya na mokongo te boye, azotiola yo, azotuka yo. Otali ye kaka boye, oyoki mpasi na motema, olobi ka: "Merci Seigneur." Eza bien mpo batukaka biso, eza bien bafingaka biso, eza bien bakoselaka biso makambo, eza bien bayina biso, eza bien, eza bien, eza kitoko. Na nzela ntango bazotiola yo, na nzela bazotuka yo, na nzela bazokofinga yo, esika na ozozwa mpe makasi ya kopusana pembeni na Yawe. Ana azalaki na Penina te. Na mokili oyo toza na bapenina na kati na baentourage na biso, toza na bapenina, eh? Bapenina bazali, bakoki kozanga te, eh? Toza na bapenina, bapenina batura biso oyo bazotiola, bazotuka, bazofinga, basambelaka te. Nzambe nde aza wapi abikisa ye? Banda akangama na maladi wana, maladi wana ekóma chronique, bamédecin balobaki akokufa nango. Ndenge aza na, azobota te mpo na nini? Azobala te mpo na nini? Banda abota, abotaka lisusu te mpo na nini? Azozwa mokanda te mpo na nini? Asalaka te mpo na nini? Banda voyage ya poto akendaka te. Bapenina bazotiola, bazotuka, bazoseka. Ana akangamaki kaka na Nzambe ne wana. Ana achangeaki position ya mabondeli. Ana achangeaki position ya mabondeli, achangeaki position, akomaki kobondela lokola moto alangwe masanga. Azobondela, aza kobondela, Nzambe apambolaki ye Samuel. Yawe Nzambe atondisaki motema na Ana na esengo. Yawe Nzambe apesaki Ana kimia. Ana akomaki moto na koseka. Ana akomaki koseka, akomaki koseka bangunia na ye. Ana atatolaki na pokwa. Lelo ndeko moko atatola: ata mobali oyo abala yo azosala yo mabe, kozongisele mabe te, zongiselaka ye bolamu. Mwasi na yo azosala yo mabe, kozongisela mabe te, zongisela mwasi na yo bolamu. Ndeko na yo ya famille, mwana mama kulutu, mwana tata mwasi, mwana noko, mwana nani, ezala esika obalela, balingaka yo te, bafingaka yo, bazobundisa yo, batelemelaka yo. Kozongisa mabe te, zongisaka bolamu. Zongisaka bolamu, Nzambe akofuta moto na moto na misala na ye. Toyebaka yango na kati na mokili oyo nde tozo vivre, toza na Bayuda. Toza na Bayuda. Bayuda batura biso, Bayuda baza kotekaka biso, baposition na biso nyonso, ndenge ovivraka, ndenge olelaka, bato oyo ozofongola porte, bango wana bazo koteka yo, bango wana bazosala biso mabe. Moto ya mosika te akosala yo mabe, moto aza pembeni na yo. Mosusu alingeli yo ozala oseka te. Bato mosusu balingeli yo olelaka. Na pokwa lelo nazoyebisa mama moko to yaya moko, zalaka moto na esengo na ntango na pasi. Eza na verse moko boye nautaki koteya yango, eza na mokanda na eza na Jacques, so nabosani te, mokanda moko na Jacques ezoloba na biso na ntango na pasi foko ozalaka na esengo. Verset wana nakutanaki na oka na Bible awa. Jacques 1 2 boye. Bandeko, nalati lunette te, bozela naluka verset yango. Elisette yaya, kezwelanga lunette s'il te plaît, naomona te. Nakanisi Jacques 1 2 na mokanda na Jacques chapitre 1 verset 2 ntina 4. Bandeko, nalata lunette, totanga verset oyo. Verset oyo ezolobela biso Jacques chapitre 1 verset 2 ntina 4. Totangi: Bandeko na ngai, soki bapasi ya ndenge na ndenge ezali kokweyela bino, bo mpe bosepelaka kaka. 3 pamba te boyebi te soki na ntango ya pasi bosimbi bondimi na molende nyonso nde bokokoka kokanga mitema. 4 bobele soki boyebi kokanga mitema, bokozala bato ya bakoka na makambo nyonso mpe bokozanga ata eloko moko te. Awa balobi na biso na mokanda na Jacques: Bandeko na ngai, soki bapasi ya ndenge na ndenge ezali koyela bino, bosepela. Bapasi oyo eyelaka biso, Jacques elobi na biso, bandeko, bapasi ntango eyelaka biso, tosepelaka na bapasi wana, tozalaka na esengo ntango bapasi eza koyelaka biso na vie, ntango bazali kotekaka biso, ntango bazali kobundisa biso, ntango baza kotia maladi, mikakatano, bataki balingi te vie na yo ekende liboso, basepelaka yo lelaka butu na moi. Yo na ngai, bapasi oyo ekomelaka biso, fo tosepelaka na yango. Esengeli yo na ngai tokangaka mitema ntango bapasi eyelaka biso, tokangaka mitema, tobungi. Tobungisa bondimi na biso te na bapasi oyo ezali kokomelaka biso na bavie. Miso na biso ekoma kovimba na kolela. Bapasi soki eye, tobosanaka, tobosanaka, tokomaka kotiola Nzambe: osalaki nga mpo na nini namona pasi? Nga déjà si naloba yango déjà, nabimisa yango déjà na monoko na nga oyo nayebi. Nzambe, osalaki nga mpo namona pasi ya boye mpo na nini? Nzambe, esengo elongwe, pasi, nasimbi mutu, nafandi na mabele, nabeti mabele, nakokoka bapasi oyo te, nakokoka yango te, nakokoka te. Nzambe, nakokoka bapasi oyo te, nakokoka ngo te. Naza elenge mwasi, elenge mwana, mpo na nini nakutanaka na bapasi ya boye? Nakokoka te, nakokoka te. Nkolo, nakokoka bapasi oyo te, nakokoka te. Ofandi na mabele, oza kolela na miyoyo, oza kobimisa, oleli, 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 estomac ekomi kosala pasi, kimi elongwe yo, esengo elongwe yo, okomi moto ya kolela. Tozalaka na esengo ntango bapasi ekomelaka biso. Ntango bapasi, faut tokangaka mitema. Na nzela kokanga mitema, esika na tokozwa victoire, esika na tokozwa elonga. Ata monguni atiaki maladi, ata bake kokosela makambo, ata mokili balingi yo te, tosepelaka. Nzambe alingaka biso, ye mpenza abetelaka biso tolo: "A, mwana na ngai wana." Ye abetelaka biso tolo. Moninga malamu ezali ye moko, ye moko, ye moko Yesu Kristo. Moninga malamu ye wana, ye wana sikoyo abetelaka biso tolo ntango tozali kotambola na kotosa ye, ntango tozali kotambola na kobanga ye, tozali kobomana te. Tika koteka moninga na yo, tika koboma moninga na yo. Bapasi wana ezokomela yo, okei, bapesi yo mbongo, obomi moninga na yo, akufi, batie na cercueil, obandi mpe kolela: "Eyaye, eyaye, eyaye, ekingandi wele, ekingandi wele, empangi ame wele." Nzoka yo moto obukuti ye, Nzoka yo moto obukuti muntu wana. Wana ya koganga kolela, ya koganga ko eya ye mono empangiame, eya ye embunjame wele, ozoganga ya kolela, ya kolela makasi. Nzoka yo moto oyebi liwa ya moto wana, nzela wana moto wana akei, oyebi nzela ya moto wana, nzela wana moto wana akei, oyebi yango. Ozosala semblant ya koganga kolela. Bafuti yo mbongo, odétruire motu wana. Bafuti yo mbongo, okebwaka maladi, motu wana akufi, ozoganga ya kolela eya. Nzoka oyebi nzela motu wana akei, oyebi nzela ya motu wana akei wana, ozoganga ya kolela: "Moninga na ngai akei ya motemba e ngai ye." Nzoka oyebi nzela ya motu wana. Wana ozoboma nzoto wana, bato bazoya kosimba yo: "Mawe, zwa kimia, zwa kimia." Nzoka na kati na motema na oyebi: moto wana akei, eza nga mutu nabomaki ye, moto wana akei, nga mutu nasalaki ye boye. Yaya na ngai, tala biso bato nde toza na kati na mokili oyo, tozokabwana na Nzambe likolo ya pasi. Obebisi vie ya moninga likolo ya minyoko, obebisi vie ya moninga likolo ya souffrance, obebisi vie ya moninga likolo ya kozanga, obebisi vie ya moninga, eh? Likolo ya kozanga, okóma motema mabe likolo ya kozanga. Moninga afongoli butiki, asali salon de coiffure, asali restaurant, yo okomi kokende kosumbela na porte ya restaurant ya moninga, okomi kokende kosumbela na salon ya moninga mpo na baclients baya te. Otie démon na yo ya contrôle wana, baclients bakɔta te. Motema mabe ya kolokaka baninga, baninga. Omoni moninga azoavancer na vie, yo kolala lisusu pongi te, pongi esila yo na misu. Okomaka kocalculer mutu wana ndenge nini azwa, ndenge nini mutu wana alekeli nga na vie. Ntango na ye ekoki, yango Nzambe asali nini? Apamboli ye. Ntango na ekoki, Nzambe asali nini? Atomboli ye. Yo mpe zela ntango na yo, zela ntango na yo mama, zela ntango na yo papa, zela ntango na yo leki. Ntango no soko ekoki, okozwa. Na ntango na mpasi fo kozalaka na esengo. Kolobaka te naye kotika banani na kati na mokili oyo. Moninga asombi voiture, yo kolala su pongi te. Eh, voiture yango mpe eza ya kala. Oyoki moninga asombi ndako, kimia elongwa yo. Okomi kosalela moninga projet, oboma moninga, akufa lobi ezala mosika. Ndeko na ngai, kokotisela elakeli mabe te yaya. Yaya, kokotisa elakeli mabe te. Bilakeli mosusu ezokota na ba vie na biso, ezali biso moko toza bandoki ya ba vie na biso. Biso moko tozali bandoki ya ba vie na biso. Biso moko toza bandoki ya kobebisaka ba vie na biso moko likolo ya keto, likolo ya jalousie, likolo ya jalousie obebisi vie na yo. Nzambe atikelaki biso mapamboli. Mapamboli oyo Nzambe atikelaki biso, yango wana biso moko tozwa tobloka mapamboli wana biso moko. Likolo ya kosalanaka mabe, tobloka nyonso, tobloka ba vie na biso. Moninga ayembaka kitoko kuna, ayembaka kitoko, azokumisa Nzambe na ye, yo ozanga kimia mpo kaka odetruire vie ya moninga. Ozalaka su na kimia te. Ye wana kaka pasteur alingaka ye makasi eh. Eh, likambo nini bazalaka nango na pasteur? Eh, pasteur alobelaka kaka ye, kaka ye. Olati haine. Olateli yango haine. Olateli yango haine mpenza, olateli yango chaussure. Eh, mpo ya nini? Moninga wana ayembaka kitoko, moninga wana aza kosalela Nzambe na ye, eh? Olateli yango haine. Elongola yo kimia. Nazoyebisa ndeko moko, kolongaka kimia te ntango Nzambe azopambola ndeko na yo. Ntango Nzambe atomboli ndeko no, fo ozalaka na esengo. Betaka milolo, beta milolo, wolololo, olololololololo, lololololololo, beta milolo, betaka milolo ntango moninga Nzambe azotombola ye. Zalaka na esengo ya mapamboli ya baninga, kozalaka na kanda te. Ntango Nzambe azopambola moninga, zalaka na esengo. Ngonga ya moto wana ekoki, yango Nzambe apamboli ye. Balobi na biso na mokanda na Jacques, bandeko, tozalaka na esengo na ntango na pasi, tozalaka na esengo. Mitema na biso tozalaka na esengo, tokanga mitema. Zalaka na esengo na ntango na pasi. Ntango yo ozwa elongi, pasi eleki, okangaka ka elongi. Tala elongi no ndenge ekomaka ntango pasi oza na pasi. Okute na moninga na nzela oleki. Non souffrir. Bonjour maman. Bonjour papa. Yaya bonjour. Okomaka elongi kaka boye boye boye, nayebi te so nakangi yango bien. Elongi ekomaka boye, okomona moto akomi na colère, moto akomi bilobaloba. Pasi na ntango na pasi tosepelaka. Pasi ntango ezokomela biso, tokangaka mitema, tozalaka na esengo. Na nzela kozala na esengo, esika na tokozwa victoire, esika na tokolonga ntango tozokanga mitema. Ana akangaki motema ti mpo azwa lipamboli ya Samuel. Eh, Nzambe atondisaki motema na Ana na esengo. Ana akomaki moto na koseka. Ana atatolaki, namoni Nzambe mosusu te lokola yo, libanga na talo. Fo totatolaka na ba vie na biso. Na makambo oka Nzambe azosalela biso, fo sepelaka na lipamboli na yo. Kozala Yuda te, koteka moninga te. Mingi bateka bapastere na bango likolo ya mbongo, baboma basali na bango likolo ya mbongo. Likolo ya mbongo obomi dadi na yo. Bapastere ebele bakɔta na sa mabele likolo ya mbongo. Kende koboma dadi no, komi yo ozalaka pembeni ya dadi, oliaka na dadi elongo. Yaya, batindi yo mission, toopesa 5000 euros, 5000 dollars, kende kosalela biso ye boye. Oke mpe odadi ye dada wana mpe ozolela notre pasteur, papa na biso azalaki bien, papa na biso azalaki bien. Wana deya mbongo deja ekoti na poche oyo deja outi koboma wana. Olati manete ya mwindu, manete ya mwindu lokola mangobodi wana. Sikoyo bazomona yo te wana. Soki misu no ozoloba, osala boye na se ya linete ya bangobodi, toyebi te. Mamelisa aloba Yesu gu, Yesu elengi, Yesu gu, liboma ya Yesu, Yesu. Tambola na mokili, omona makambo. Nano okufi te, makambo esilaka te. Soki totamboli na kobanga Nzambe, makambo esilaka. Wana mpenza wana ozolela pasteur no akei, olati manete ya minene wana ya mwindu. Dadi, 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 notre dadi nosupai e tate towele wana deja olie deja mbongo, obebisi deja dadi na yo. Yuda, toza na Bayuda ebele na kati na bazi na biso lelo. Na kati na mokili oyo, motu nyonso akóma kolela loboko, lokolo, bapoison, bapoison ya banyama botielaka bato na kati na bilei mpo eliaka motu malembe malembe. Bapoison wana emonanaka te na bakati na bapareil, emonanaka te. Ebanda koliaka liaka yo malembe malembe, ezolia yo, emonanaka te, emonanaka te, parce que eza bapoison ya banyama. Ezolia yo, ezolia yo, ezolia yo, ezolembisa kaka nzoto, ezolembisa kaka nzoto, ezolembisa nzoto, ezokoliaka yo malembe malembe kino kaka osali ni po. Mbongo wana ozwi, obebisi mbongo wana bapesi, okende kobebisa elamba oyo, obebisi yango, okende kopesa ndeko na nga. Kosepelaka na liwa ya bato te. Lelo na kati na mokili oyo, tozomona bandeko bazokufa, mutu mpe ayende na matanga, azotonga mutu wana akufi, azotonga. Mokolo yo mpo kokufa, bakotongaka yo. Mokolo tokokufa, bakotongaka biso. Tosalaka mosala kotonga, oyebi na kotonga oyo, mokolo monoko na biso ekóma boye lokola monoko ya nunge. Mokolo monoko ekóma lokola nunge, ezali oyo tofala mboka. Nga mpe nazomikotisa, nazomibimisa te. Nga mpe nazomikotisa, nazomibimisa te, parce que naza na kati na mokili ya masumu. Moto akobeta tolo, nga nasalaka lisumu aza te. Nga natongaka te, totongaka, totongaka makasi, toyinanaka makasi. Nga na yo nakoki komilongola te. Moto akufi, kotonga, kotonga eyaka makasi, batémoignage ya mabe ebimaka, surtout bachrétien, eh? Bachrétien, likambo moko esalanga mpasi. Ndeko moko akufa, ndeko wana akufa, ndeko wana nayebaki mwa ndambo ya vie na ye, ndeko wana nayebaki ndambo ya vie na ye, nayebaki ndambo ya vie ya ndeko wana. Mokolo ndeko akufa, sango epanzani, ndeko akufi. Oyo aye na bahistoire na ye: e nga nayokaki boye, e nga nayokaki boye. Ebi basango mosusu ta nazoka ngo na bi e nafandi nzoto malili, fandi kaka nayoka nzoto malili wana. Siko bachrétien bazobeta sete na vie ya motu wana. Yaya, nayoka mpasi, nalela, nalela nabi: Seigneur, tozokende wapi? Nabi: ndeko, makambo ozoloba eza boye te. Ye oyebi vie na ye te, tika koloba, oyebi vie ya moto yango te. Nasekaki. Na kati na motema na nga. Mokolo nga mpe nakokufa, ekobimaka ba témoignage ya lokuta ka ndenge ndeko wana, frère wana, ba témoignage ya lokuta ndenge ebimi. Ya nga mpe, Elise, ekobima. Ya yo mpe ekobima. Ata ozalaki moto ya malamu na kati na mokili oyo, ekobima ya yo mpe, Ekobima ba faux témoignage. Moto akufi, bazopesele ba témoignage ya lokuta na mowei. Oyo tosalaka yango mpe bakosalelaka biso. Yo lela kopesela baninga ba témoignage ya lokuta. Moto akufi, ye kutu akei kuna, makambo akemona kuna, toyebi yango. Faut tomilelaka te mpo na biso moko te. Mais lelo tokomilelaka lisusu te, tokóma nde kotonga makasi na kati na matanga. Ozotonga, ozoseka kakakaka, azwi, akei, azalaki motu mabe. Yo nde moto otikali na kati na mokili oyo, oza moto malamu. Yo oza mpe moto ya malamu te. Yango wana tosepelaka na ntango na pasi, tozalaka na esengo, kofandisaka haine te. Bapapa, bamama, mitema na biso etondisamaka na esengo. Kobebisa vie ya ndeko na yo te, hein? Kobebisa vie ya ndeko na yo te. Motoki wana yo oliaka, oyo bapesaka yo okende kobomaka baninga, kobwaka maladi, eza motoki ya masumu. Eza kobloquer bana na yo, eza kobloquer mabala bana na yo, eza kobloquer mapamboli ya vie na yo, eza kobloquer nyonso. Yo déjà si oponi mboto nzela na yo ya lifelo. Oyebi moto ya mbula na mbula, mbula na mbula, moto wana esilaka te. Toloba na Nzambe ayokelaka biso mawa, Nzambe akitiselaka biso mawa na ye, Nzambe asunga biso, abatela kondima na biso, asimba biso na loboko ne mobali, atika biso te. Tolongola ba haine kati na biso, tolongola koswana, tika koteka moninga, towanganaka te moko na moninga, tozala na bolingo ya solo. Bolingo ezali ye moko Nzambe. Tolingana po ete tomona bokonzi na ikolo. Koya mwana moto, toyebi ngonga te, toyebi ntango te. Mokolo akoya, akoya lokola moyibi. Ngai nao tozobeta bambunda kuna nganga ngalangalanga. Ngai soki na mikolo yango, soki nazosala mingi, soki nazosala ebele, nasali ebele, nasali ebele, naza na epemelo te. So nake na mbeto, yaya, mbunda moko nabetaka, wana sikoyo Yesu ntango akoya sikoyo kozwa bayengebeni na ye, ngai Elisa natikali. Amemeli nga papa na nga Pedro. Nzambe azwi papa Pedro, ake na ye. Nga ntango nakolamuka boye na se ya mbunda na ngai nauti kobeta kuna ya kintwadi, natala bo mobali na mbeto aza te, mobali akei. Nakende boye na toilette, bana baza te, bakei, natikali. Eh, ngai ye eyoyo mono ntidi ntidi, natikali, ngai ye natikali ye. Yesu, limbisanga. Akoyoka biso lisusu te. To banda osenga bolimbisi: Nkolo, limbisa ngai. Yesu, limbisa ngai na mabunga na ngai. Wana ye aye kozwa déjà bayengebeni na ye, aye kopona oyo aye basalelaki ye ya solo. Biso comme tosalelaki ye ya solo te, tosalelaki ye ya lokuta, totikali wana, tokomi kolela: ayaye mono, boma ngai, boma ngai. Na mokolo na suka, liwa ekozala te, kufa ekozala te. Yango wana, mwana na Nzambe, tokoki kokɔta na biso na ba réseaux sociaux, tokosala na biso nyonso buzoba nyonso, mais totangaka Bibiliya. Moto akokosa yo aza te. Na nzela kotanga Bibiliya, okofongwama, okoyeba makambo ebele oyo ebombama na kati na Bibiliya. Bato bakoluka kokufa, liwa ekozala te. Ozwi mbele, okotisi, oza kaka. Lelo nde toomona bandeko na biso nde bazoboma bango, bazocuba bango bambeli, bazokata bango maboko, bazosala bango loboko ekei, eke na gauche, eke na droite, mutu eke na droite kuna, eke na gauche. Na mokolo na suka ekozala te. Liwa ekozala te, okomela poison okokufa te, ekoyeso kutu mabundi, ekoyeso vitamine, eh? Ndiyo. Liwa ekozala te. Liwa ekozala te na mokolo na suka, liwa ekozala te. Bandeko na nga, liwa ekozala te. Tokokufa na posa ya mai, nzala ya bilei ekokota. Liloba na Nzambe tozali konégliger Bible. Yo outi église, oye obwaki Bible, okotisi yango na armoire. Bible oyo ekolimwa, okoluka Bible, okoluka mateya, okoluka banzembo, okomona ngo te. Yo moko bando omona kaka monanga Yesu e monanga. Okotambola, tokotambola koluka liloba na Nzambe. Basali na Nzambe bakozala su na liloba te. Ntango yango oyo Mama Elisa azoloba, nga na yo, toluka tochanger. Ngai na yo toluka tochanger. Ngai na yo toluka tochanger. Toluka tochanger, ngai na yo. Soki tokochanger, kozala bien. Ngai na yo toluka tochanger, tochanger. Ngai na yo tochanger bacaractère. Liwa ntango eyaka, elobaka te, epesaka mbote te. Liwa ntango eyaka, etindaka lettre te. Liwa ntango eyaka, etindaka, epesaka rendez-vous te. Tozalaka préparé ntango nyonso. Bomoi na biso, tolongola bahaine, tolongola baennemi. Kanda ya nini? Toza eloko moko, toza nzoto moko. Makili eza epa na yo, eza epa na nga. Mai eza epa na yo, yango mpe ezotambola epa na nga. Miso oza nango, yango mpe naza na yango. Tozoboma na nini? Ntango ozoboma moninga na, ozoboma Nzambe. Ntango yo oza koteka moninga na yo mpo te ozwa mosolo, mbongo wana yo oza kozwa ya makila, okosala yango nini? Okosala yango eloko te, ebongisa vie na yo te. Nzoka kuta eza kodétruire yo, nzoka eza kodétruire yo. Bamama, nazosala mpe naza kolamba, naza koteya mpe naza kolamba, eh? Eh. Ekendaka kaka boye. Halleluya, amen, eh. Tolongola na biso hypocrite. Bachrétien, bachrétien, toza na bahypocrite moko ya kosakana te. Yoka kuna shalom, shalom, mais na kati na mitema toza bayuda. Na kati na mitema tofandisi bahaine, na kati na mitema tofandisi makambo ebele. Yango tozomona loboko na Nzambe te. Kindoki. Moninga kufa, lobi ezala mosika. Olinga komona vie ya motu wana te ekende liboso. Yo mosala no ya kobundisaka moninga. Moninga akepesa témoignage: "Alleluya, Nzambe abamboli ngai, Dieu m'a béni, Deus me abençoou." Yo na butu olobi e ye kaka apesaka batémoignage, Nzambe kaka ye moto apambolaka ye. Yo wana okomi na haine ya mondeko no oyo ya kati na lingomba. Okomi na haine na ye, okomi kopesa, kosalela ye baévangélisation, okomi koluka ye, okomi kutu okomisi ye camarade mpo okende kotika démon oyo ya contrôle, ya blocage, ya freinage. Mana amanhã vou passar em casa, hein? Eh, amanhã vou passar, mais vou vir dormir aí. Mpo okende kolala na ndako ya moninga mpo tokende kodétruire. Ah, mokili, mokili eza na makambo ebele, eh? Ah, motema ya moto eza sanduku. Nzambe amonaka motema ya moto. Tala bandeko, napesa témoignage ya moke. Soki Yesu te, biso tokufa, mais tokufa, tonga kufa ndako mobimba, ndako mobimba tolinga kokufa. Histoire na obeta, bato oyo bayebi bazali. Mama moko atekaka ba thomson, atekaka bapoisson. Ah, patron Manzoto, mbote place oyo ozali. Atekaka thomson, atekaka thomson ye na nzunga. Mama wana, mama wana aye na ndako, aye na thomson na ye. Oyoka lamele mbunda, pêche mbunda, pêche moko ya monene. Mama Elisa akendaka na nyonso, kikongo, portugais, français etengama, lingala etengama, nyonso kaka Mama Elisa akendaka nango. Nazokende kosukisa, nazosukisa na témoignage oyo. Bandeko, aye na mbunda Tomison, ombunda Tomison with the yao na nzweto olweki ako, aye na Thomson na ye na ndako ya mama mosakoli. Akamari poisson na ye, akamari na ye bien, asokoli yango bien, esili mana matondo e hey! Nasali poisson, atoki bamai, atondisi ndako bamai, asali mosala, esili, azwi nzela, akei, abongisi poisson, aye na biloko ne nyonso, tomati, mafuta nyonso, ayaki na complet. Mama, biso mpe tozwi, tolambi, tolambi. Ndako ezalaki, tozalaki combien de personnes na kati ya ndako? Biso moko na ndako tozalaki lokola biso moko nanu na kati na ndako tozalaki, nakanisi tozalaki 8, 4, 4 ya mama na biso ndenge aboti biso 5, bana bandeko na ye bazalaki lokola misato, esali 8, esali lokola 8 ya kozwa mama leki. Ouais. Ya kozwa mama leki na biso na bana ne mibale na ndako na biso. Mwana mama kulutu azalaki kuna moko. Ya kozwa sikoyo mama leki na biso wana azalaki lokola na combien de bana kuna na ndako? 4, na ye moko mama 5. Tosalaki lokola tozalaki lokola ba 12 boye, ba 12 oyo ba 13 boye na ndako, eh? Na ndako mama tulambi, ngai wana nalambi, totie na sani biloko ya kodia, totie biloko ya kodia na sani, toprier, toprier, toprier wana, Nzambe, tolie, esili. Eyaya bandeko, Makambo ya somo. Bandeko, tolie, tobandi kolia, tobandi kolia, tolie, esili. Yaya, nga mpe ka molambi wana mpe nabandaki libumu. Mama, libumu e, libumu e. Ah, yaya na nga mobali alobi bajeune fille bazalaka na makambo ebele, bakaniselaki nga mabe. Bandeko na ndeko na ngai mobali, eh, grand frère na ngai akaniselaki nga mabe na camarade na ye oyo bajeune fille bazalaka na makambo ebele, peut-être eh, aza na zemi na ye, alongoli zemi. Bajeune fille bazalaka na makambo ebele wana. Naza ntsusu twene, eh? Ntsusu twena na naboti te, ntsusu twena kibeni twena twenya twenya. Nakanisi nazalaki lokola ba 19 ans boye, ba 19 ans. Lisolo na obeta, nazalaki na 19 ans, ba 19 ans to 18 ans, nauti osala 18 ans boye, 19 ans, entre 18, 18 ans, entre 19 ans. Mama aye na nkombo na Yesu, Nzambe epesa kimia, pema na nkombo na Yesu, pema au nom de Jésus, amen, amen, amen. Tia libumu na se. Natie libumu na se, nalali libumu na se boye, atie nga pétrole, massage ya pétrole, tia libumu, natie libumu na se, pongi wana libumu esala boye, ebaluka boye, libumu ena mitiopo ezobaluka, ezomata ntina motema, ezomata. Posa ya toilette, posa ya toilette eza te, posa kosanza, posa kosanza eza te. Libumu ezosala boye, libumu ezokanduka, nzoto elembi makasi, esili, nalali ka boye. Nayoka lisusu grand frère na ngai oyo, grand frère na ngai oyo akaniselaki ngai mabe. Maman, on y va en bois pour jouer à la. D'accord, grand frère na ngai akaniselaki nga mabe. Bandeko, bonjour, bonjour. Grand frère na ngai akaniselaki nga mabe, nayoka ye mpe lisusu. Mama wana sikoyo, patron abandi kolela: "Mama libumu, mama bariga, mama bariga, mama bariga, ayaya, bariga, bariga." Grand frère akei, alali. Mama abondeli Nzambe na nkombo na Yesu, atie, asali massage, abondeli. Grand frère alembi kaka bu. Tokomi mibale elongwe. Grand frère, leki oyo ya mwasi alandanga wana sikoyo akomi: "Eh, ezwa ngai te, esuka kaka na bino." E yaya, histoire vraie esalamela biso na ndako na biso. Tolinga kokufa ndako mobimba likolo ya Thomson. Leki kuna komobwaka: "Eh, esuka na bino." E wana tokomi deya deux personnes, tolali kao. "Esuka na bino." E mama libomo, mama libomo. Tokomi misato, ye kuna: "Mama, na nkombo na Yesu, au nom de Jésus, Nzambe ebikisa, Nzambe esala, Nzambe esala." Trois, sikoyo tokomi misato na ye. Mutu alobaki esukaka epa na bino, ebeti ye. Bandeko, ekokoma quatrième personne ti ndako mobimba esilaki. Sikoyo etikalaki kaka ye moko, mama Gloria, maître etikalaki ye sikoyo na biso nyonso ebeti biso. Sikoyo etikalaki ye na mwana moko ya moke na toi pikena, etikalaki bango mibale. Mama sikoyo oyo ye moto ando kosalisa biso, ebeti ye. Nayoka ye: "Nzambe esunga ngai, Nzambe esunga ngai." Wana tozwi bakiti, eh? Bakiti epanzi, tozwi bacadran, topandi biloko nyonso, topandi. Sikoyo salon etikali sikoyo boye, mutu na mutu na position na ye, mutu na mutu na position na ye. Biloko na otalisa yango mpo tomona monene na Nzambe. Moto abatelaka Nzambe. Yaya, mama mosakoli abandi koganga, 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 koganga. Moto mpe akosunga ye mpe aza te. Na mama leki, bamama mibale tozalaki na bango, moto akosunga ye aza te. Biso nyonso kabo. Mama sikoyo, Nzambe azopesa katuma makasi na nzoto, azosoutenir bébé wana ya mwana moke wana ya inane ba 6 mois boye, abandi komela libele. Bébé ya 6 mois, mama leki ayaki kolakisa ndoi, ayaki koprésenter ndoi epai ya grand frère na nga toi. Ale mwana wana mpe azwami. Bandeko, kolela na ndako ekoti, toleli, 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 tolembi, ndako mobimba kao. 9 heures, 10 heures, 11 heures, bavoisin bazotala biso wana na totie clôture te. Bavoisin bazoloba: "Ah, ndako wana balamukaka ntongo ntongo, lopango sali te, nini te." Bakebenga ya na biso Brigete: "Brigete, soki ofandi kuna ndako na bino ero na ya na biso." Azalaki nsima na nsima. Yaya betaka porte, betaka porte, betaka porte, betaka porte, moto azofungola aza te. Ya Brigete akomi deya komilelela na ye. Mama azolobaka: "Tozali awa, tozali awa, tozali." Mama asalaki makasi mpo kaka fungola porte. Yaya akokuta ndako gaz ya modèle ya ndenge wana. Yango nazotalisa bandeko, Nzambe abikisa biso. Soki ezalaki Nzambe te, tolingi kokufa ndako mobimba, ndako mobimba. Yango mobateli malamu ezali Nzambe. Na ntango na pasi, topambolaka Nzambe, topesaka Nzambe merci. Soki ezalaki ye te, biso baoyo mbe tozoloba te, mbe tokufa kala. Mais soki tozali, ezali kaka na ngolu ya Nzambe. Ndako mobimba na mama na bapaya, biso nyonso ndako. Tala famille, eh? Ezalaki moto ya libanda te. Moto ya libanda alinga kokufa kuna te. Famille, tala famille sikoyo, balingi kozwa perte ya 13 personnes na kati na ndako. 13, 13, 13 personnes tolinga kokufa na kati na ndako wana, 13. Mais Nzambe alongisaki biso. Yango ndeko, nazoloba na yo, témoignage oyo napesi yango mpo ete napesa yo makasi. Ata situation nyonso ozoleka nango, souffrance nyonso ozoleka nango, yokangama kaka na Nzambe na yo wana. Kobungisa kondima te, kozala motema mabe te, koteka moninga na yo te likolo ya pasi. Mama wana akima église, mama akima église. Mama na so tokutene na balabala, elongi kuna boye. Soki batindaka ye mpo aya kodimi, aya koboma biso, Nzambe akonfondaki ye. Mama ngo akimaka église. Soki tooleka na balabala, alleluya, mama azobalusi elongi kuna, azwi elongi na ye atalisi kuna. Ntina ndenge na ya poto, mama natikala kozonga so église te. Mama wana atikala kozonga église te. Ata tokutene na balabala, akozopesa mbote, elongi na se. Moto akodétruire yo oyo kaka aza pembeni na yo. Moto akodétruire yo, motu oyo ayaka na ndako na yo. Tokeba, moninga malamu Nzambe. Tozalaka na confiance makasi. Na kati na biso toza na Bayuda, na kati na biso toza na bampese, toza na bapuku. Azoswa ye, azofula ye, azoswa ye, azofula yo. Yango ndeko na nga, tozala mayele tant tovivre na mokili oyo. Tozalaka bato ya mabondeli. Ata ozozwa te na vie na yo, kozalaka na kanda ya moninga te. Ata ozobonga te na vie na yo, kozalaka na haine te. Zela ntango nyonso, soki ekoki, okozwa. En tout cas, merci beaucoup. Nzambe na lola apambola, Nzambe na lola aprotéger. Tozalaka na motema malamu na baninga, tosepelaka na mapambolo ya baninga. Moninga azwi, beta milulu. Moninga azozwa te, bondela mpo na ye. Nzambe epambola sœur un tel, Nzambe epesa ye libala, Nzambe epesa ye bana, Nzambe epesa ye mosala. Libondeli na yo eza très important mpona ndeko na yo, même ya famille, même ya famille te, même ndeko no église, bondelaka mpo na ye. Eza esengo soki tozosungana na baprière. Nzambe na lola akopambolaka biso ngai na tokomona bokonzi na Nzambe. Mais soki tozali kotambola na bahaine, tozali kotambola na keto, tozali kotambola na jalousie, tozali kotambola na kolakela baninga mabe, ndenge ake libala bongo akofanda na libala te, okóma no moto akolakela moninga na yo mabe, ozo koblokaka vie ya moninga na yo. Ndeko na nga, ozomibloquer yo moko, parce que toza elingeli ya Nzambe, toza elingeli ya Nzambe différent. Yo oza molai, ngai naza mokuse, mais tozaka eloko moko. Moto asala biso ezaka moto moko. Yango wana faut tozalaka tolingana na bosolo, mpo ete tomona mokonzi na likolo. Bisengo ya mokili oyo, bomengo ya mokili oyo ekoleka, mais liloba na Nzambe ekotikala seko na seko. Tozongisanaka mabe te. Des fois na kala, nga moto soki asali nga, omona te komi asali nga boye, nga mpe nakosala yango. Omona mpenza okaneli ye mpenza, na kosala ye yango, mais okoyoka ka kimia moko okozwa na ndenge okobosana koyeba te. Napambolaka Nzambe. Kolongwa na ngai na Afrike, Nzambe ayebaki mutu oyo akokende na poto, akende kokutana makambo oyo. Eza témoignage na opesa ya vie na nga. Nzambe ayebaki mwana oyo akekutana bakomba, akobala, akokutana bakomba na kati na libala na ye, akokutana baproblème ebele na vie na ye. Soki Nzambe wana akolisaki nga te na Afrike, nayaki bongo, enga kozala mpasi. Yango nalobaka, Nzambe apambolaka mama aboti nga, Nzambe apambolaka mosali na Nzambe Gloria, Nzambe apambolaka ye na te na molimo na te na nzoto. Lelo mama oyo azotambola, azolia, eza ngolu na Nzambe, parce que babien oyo ye asalaka na bana bato, na bana na ye moko, alakisaki biso nzela mosusu te, alakisaki biso nzela ya Nzambe. Soki alakisaki biso nzela ya Nzambe te, nge Elisa nalinga kozala ndenge nini? Nge Elisa nalinga kosuka ndenge nini na kati na mboko ya poto? Nanga kosuka ndenge nini? Vie na ngai elinga kozala ndenge nini? Nzambe apambola mama Gloria, Nzambe apesa esusu bomoi molai na oyo asala na kati na bomoi na ngai, na vie na biso nyonso, bana nyonso oyo abokoli na kati na ndako na ye. Mwasi oyo mokufeli mobali, mwasi oyo akufela mobali, mobali atika ye na âge ya 35 ans, mobali akufa ye na âge ya 35 ans, jeune, abokoli biso na nzela liloba. Soki ezalaki bamama mosusu, alingaki kosala vie na ye, alingaki kosala vie nde mbele aza na ndako ya libala, azobota, mbele aza na mobali na ye, mbele mpe azosala bamakambo mpe bamama mosusu basalaka. Mais ye aboya yango. Nzambe na lola apambolaka mama oyo. Bamama, tolakisa bana nzela ya Nzambe, tosololaka na bana, eza très important. Bapapa, tolakisa bana nzela ya Nzambe. Mwana ata alobi na kokende église te, telemela ye. Papa, telema, ozotonga ye, parce que lobi na ye oyebi te nini akokutana yango na liboso na ye. Oyebi lobi na ye te nini makambo akokutana nango. Tomema bana na nzela ya Nzambe, tolakisa bana losambo. Bapasteur, bamama pasteur, baprophète, baévangéliste, mais zala makasi, fongola mwana misu. Nga nasambelaka mpo na bino wana. Ozokoboma mwana, ozobongisa ete mwana azoyebaka mama, papa azobondela mpo na nga. Mwana, bundaka mpo na vie na yo, bundaka. Nga nazobondela yo mpe, faut bondelaka mpo na yo. Eza na bana basali na Nzambe ebele balinga kosambela te. Biso mpe tobanda olinga kosambela te, banda olanda biso na banzete. Mama oyo akosalela biso fimbu ya molai na kati na ndako na ye, abandi kobengana bato na bandako. Lelo soki tofandi, biso nyonso totongaka ye. Mama mpenza anyokoli biso na fimbu. Olali kaka, pia, abeti yo fimbo ya mokongo, tiawa, obandi oganga, yo osiliki. Abi ata osiliki, bana esika komema nga te. Nzoka bandi otonga biso. Merci beaucoup, au revoir. Totonga bana na nzela ya Nzambe, ekozalela biso malamu.